na balandi nyonso bamesana kolanda Juliana Mbui na rayon JM officiel TV bamorena bamourese nyonso balanda biso partout dans le monde. Vraiment Juliana Mbui azalaka ka pona ko sepesa bino bana poto bana kine bo s'abonner na chaîne na biso e ko sala biso bien makasi ba o basi ba s'abonner bo partager dans ma solo na biso vraiment e ko pesa bien makasi to zanga jamais ko pesa mbote na ba sponsor na biso o ba soutenir ka biso na chaîne na biso ya rayon JM officiel TV to pesimbote et pas à Castello Antonio numéro 1 à 4 la chaîne biso ya rayon JM officiel TV sans oublier John Batumeni na 4 France vient nga asola puisque ni solo merci na mabe na Canada bambote belé Kike Babu azan sima caméra na sima dili yemo kaka na montage merci beaucoup vraiment ni solo na biso ya lelo bande ko na biso bo meka ko expliquer parce que moi trip ezo betanga bo supporter pour na fois merci beaucoup na ndeko na biso ya mwasi o abengi biso abi Juliana Mbui mekana mkobetela nga lisolo oyo fama ezo pesa pasi pe mawa na vie na ye ayebite soki asala nini na nzela azotambola azokuta kana ba problème akute nango abi na nga beta lisolo oyo tona partager na bandeko na biso e sala biso bien makasi tant bo pesa ka biso ba idée na ba conseil na bino de to transmettre kana ba message na bino fama e pa bandeko nyonso baza kokuta ba problème oyo sala biso bien makasi merci beaucoup ndeko na biso ya mwasi alobi Serge Juliana Mbui ngai nafandaka na Belgique parce que benga kinga seninga audio abike ya afandaka na Belgique tango afandaka kuna azaki na mobali na ye moko bazaki ko vivre ne bafandi 5 ans na mariage après 5 ans wana babota ki mwana te bazaki vraiment na problème ya kobota ndeza la raki no bazaki na problème bango kobota ndeko mwasi alandaki traitement de ba finos balandaka traitement vraiment et certaineté pourquoi parce que azali na problème moko grave pona a concevoir mwana bafandaki na mobali na ye lokola bazali na fille de prière mobali ne abalaki officiellement batindaki bambongo na Kinshasa vraiment en tout cas elekaki nango bien de connexion mobali na mwasi bafanda na bango bien na ndako en tout cas ba se comprendre na bango mobali lokola alingaki mwasi ne makasi azaki passion ya kozela mwasi ne jusqu'à ce que non a concevoir nde makambo kaka yaka nango na liwa nango vraiment ndeko na biso ya mobali akendaki musala bimaki ntango ake musala boye la police eko trouver na ndako babike non mobali no akufi parce que azaki kotambola azaki likola na volant et puis ntango azokita mutu na volant boye ezaki embouteillage lekai makasi tinzele fungama ataki mutu na volant croyait que non azotala ndenge embouteillage si la poids démarrer mutuka ne wana eza explication la police nde bapesaki ndeko na biso ya mwasi ntango baki pour découvrir que non mobali na kufi tant akitaki mutu na vola tant nzele fungwami na poto kuna na Belgique bamona kaka que non ndeko mobali tant baso klaxonner pona afola nzela aleka ndeko mobali azaki déjà ya okufa bamemi ndeko mobali bamemi tina morgue bataki na mort kuna na poto de ba eko informer ndeko la biso ya mwasi o apesi lisolo oyo alelaki makasi mobali ne o vraiment abala bazaki ko se comprendre maka botaki te de ayeki ko fanda bi que non cette fois-ci na ko bala lisusu te à ceux qui décident à bien la pharmacie pourquoi parce que mobile lo balingana ki makasi na bomwana o bauti Kinshasa ti ba comme na poto mobile ngo akufaki et pesa ki ndeko mwasi mawa makasi bandeko na ngana bino so to yoka lisolo o poto partage ngana bino eza problème eza nini boyoka lisolo o ekosala bino bien makasi ndeko nanga alobi que non c'est Juliana Mbui na vanda ki na koma ko sambia na église moko e songolo na kasa na France na Belgique kuna pardon a koma ko travailler na ye quelque part a continuer ne musala na ye make aleki mobali na ye elekaki nango bien tango a continuer musala na ye ko sala nde contrat ki ko sila e ko trouver musala mususu na musala bana ko sala bande ko na ngai azalaki vraiment aimer la société na ko imaginer azalaki aimer la société na musala o azaki ya sika azaki na musala mo quelque part azaki aimé na musala patron na bango alingaki makasi patron wana patron ope abala na ete azaki na mwasi ni me basalaki divorce et puis tango akoma ko kini ko sambia na église wana nzamba ayeko révéler ba servante to ba nani oyo ba intercesseurs que non nzamba so bongisa mobali moko o akobala yo ezaki prophétie bimaki na kati intercession mais a considérer que ngote pourquoi parce que il faut mama kama mutu ya kobala et ça qui li susciter bande ko na ngai de et a ko arriver que non abi que non il faut nga pena sambela na tuna nzambe ce qui faut ça vraiment volontaire nzambe que non a permettre ngana bala parce que et ça qui attend moi ba 4 ans 5 ans
nzambe apermettre soki na kobala na bala eza lokumu mpo na nzambe mais mpo na nga moko nazalaki vraiment na pusa kobala te bandeko na nga ntango navandaka na nga le mosumu na solo nauti mosala nake priere nauti mosala nake priere vraiment nazalaki kozwa temps na nga mingi na kati église pourquoi parce que nabayeke no il faut nasala nzambe comme il faut nakomaki montimi fidèle na kati église wana nasala nzambe bapasteur mpe balingenga makasi famille chrétien église wana balingenga makasi bakoma vraiment koconsidere nga bapesi nga poste moko nazala lokwa eke non sœur oyo aza koencadre bajeune sœur na kati église wana nde nakomaki kosunga bajeune sœur na baconseil koencadre bajeune sœur en tout cas soki eza mateya bajeune sœur na koteya vraiment kopesa bango baexpérience oyo nga nakutani nango na vie eke no bango mpe bacontinue na vie wana te parce que nzambe ndenge asala makambo na ye koarrive ke no il faut kopesa bato conseil na expérience oyo ozwaki na vie nde nakomaki koencadre basœur na kati église koencadre nde prophétie ezobimaka ke no nzambe azotrace chemin moko na okutana mobali moko boye mais nayebi mobali yango te oyo ndenge nakutani parce que yango nde ezali kobima mingi na prophétie et après ça na okutana na société ezalaki na tonton moko komoni tonton John akomaki kolinganga makasi tonton John wana oyo aza patron ya kati ya société nazalaki koloka ke no numéro 2 na kati ya société oyo na nord travailler na Belgique nde tonton John wana tema azali koconsidere nga mingi soki mosala esili mona tokiti na ndako le mosusu mona mosala esili mona tokiti ye kotikana na ndako le mosusu nga mpe na okekotika ye na ndako en tout cas tokomaki vraiment famille tokomaki kosola bien makasi tonton John wana namekaki koyebisa baproblème oyo nakutani nango ando apesanga kaka conseil nde et après ça tonton John wana akomi koconsidere abike no aleki nga aza na besoin abala ngai nene kolobaki no en tout cas tonton John na ku oyo nga nakutani nango na bashoki oyo nakutani nango vraiment nakoki kozwa engagement sikote mpona bayeke no il faut vraiment navanda natayela nzambe tonton John nasipliaki nga abike no nde naza a nazolingo makasi nazoyeba te nde nakoki kosupporte problème oyo nagere yango il faut ka nabimisa yango nabike no il faut tovanda ndako moko topartage ensemble tobota bana biso kaka ndenge ezala mariage esalemaki tonton John lokola asipliaki nga na nde baprophétie ezali kobima na kati église namoni moyen nasala nini autre mais eza te naye kondima napesi motema epai ya tonton John napesi motema epai ya tonton John aye kolinga ngai so makasi en tout cas tosabituaki et après tonton John aye kosenga bike no na famille na bino basalaka ndeni mpona kosala facture ya libala lokola deja nayebi makambo ngo ndenge ezalaka nayebi kosala facture nayebisi eke no nde biso tosekaka babilo na biso toza baluba kwa en tout cas nazwaki napesaki tokomaki baliste na biso nasalaki ndenge kaka keno facture ndenge esalamaka nde naye kobenga na kine oyo epa baparent na ngai parce que papa na ngai na mama na ngai baza sur place naye kobenga vraiment baparent na ngai nayebisi bango keno nasala mobali mo nakutani na ye fo nasala nini tobalana papa na biso antimaki asepelaki abiki no c'est une bonne chose ovandi ta molai vraiment ke no malgré mobali nakufaki ovandi ta molai nzambe asali yo grâce okutana mobali lisusu vraiment nzambe alola apambola yo libala malamu biso tokotinda kaka facture kaka nde papa apambolaki ngai bandeko na ngai papa ntango atindi facture apartir ya poto nayeki kozwa facture wana na whatsapp atina ye biso na apartir ya whatsapp tobandi kosomba biloko nyonso tosomaki biloko ezalaki l'essentiel bapiese ya maputa ya mama baveste totindaki mobali na ngai apesaki mbongo na enveloppe mpona kosomba baneti basani babiloko ya kutime nde basengaka basani babido mafuta banini oyo bapiese banini babiloko mosuka ya mike bamungwa basaki ya mungwa tutututu mobali na ngai apesaki comme mbongo en espèce apesaki neti $7000 na babiloko nyonso ya mike sans compter maputa papa maputa mama bapiesa super tosomaki ngo apartir ya poto veste ya papa tosomaki apartir ya poto babiloko nyonso ya mike tofutaki lokola $7000 totie na enveloppe mbongo libala na ngai mobali na ngai apesaki $1500 na $1500 apesaki comme enveloppe $1500 eza lokola kena mbongo ya dot ya libala na ngai nde totindaki wana na Afrique nga mpe nayeki kobakisa $500 mpona kosala mwa bafete ya mwa cérémonie na kini ka ndenge ezalaka keno baparent mpe bakutana entre bango na bango balamba makambo nyonso esali lokola keno $2000 esali lokola $2000 plus $700 esali lokola $2700 oyo mobali na nga atindaki na Afrique en tout cas elekaki bien makasi
biso pe ana poto to sali pe moi cérémonie na biso to benga ki ba camarade na ngai na benga ba camarade na ngai mobile na ngai pe abenga ki ba camarade na to sali cérémonie moko elere ki na ngo bien le même jour voilà nde e ko arrivé que non papa na un pasteur na biso na kati église alobi que non yo loko za servante de Dieu au sambela ko encadrer ka ba sœur na kati église mi o sa nini o pesa pe o pesa nzambe lokumu na esika oyo sambe bo sala mariage religieuse mobile na ngai ntimaki na yaboya ki na été antimaki excusez-moi pour la voix antimaki aboyaki na été dès que ko sala ba cérémonie nyonso wana to ici pasteur que notre ça d'accord pour ça la mariage religieuse et après ça to ko kende mobile un pasteur na biso ayeko insister ka bi que non avant bo sala mariage religieuse il faut bo sala ba examen à ba groupe sanguin bo sala tout ce qui yebi ka que non des sala que non okoboko kuta na mobile za AS moi c'est pas ça AS bobo ta ba SS de ba makamon kaya kana ba examen là tout pasteur ça c'est que non il faut tout ça la ba examen wana Jackie nde to yeki na kosona mobile nanga ntima bi kana to luka hôpital mo quelque part en Belgique on a zona hôpital nanga o et traita hôpital la famille quoi o et traita nga to kende to kesela examen nde e ko arrivé que non mobile na moi si ba ko kende na hôpital ba ki kosala na bongo examen tant ba ki kosala examen ba ndeko na ngai to koti na hôpital nga na pesi makila na ngai mobile pe apesi makila na et après ça docteur il se que non to zonga rendez-vous et ça pour na lobby tout ce qui programme que non samedi autre chose que samedi la semaine prochaine nous ya awa mariage na banque religieuse nde to bande ko préparer mariage na biso et ko arrivé que non de ko mobile nde ba kena ko sesa ba examen quand dit tout ko moba ba ki ko sesa ba examen ba sesa ba examen bien mobile apesi makila na moi c'est pas pesi rendez-vous c'était pour demain pour bazonga ba yo za résultat na bango nde ba ko kende boye babengi mobali babengaki mwasi liboso babengaki ngai na kota ki nazaki résultat na ngai pas docteur na bureau na yebisinga que non ça va madame vous a bien apesingaka ba félicitations que non vous a zéro négatif et après ça ba ekobenga mobali ba yobenga mobali pa koti dans la koti mobali na nga tonton na koti docteur abati kopesa net conseil des alaka que non ce que ça na moi problème ba docteur ne ba pesa conseil pour na ko soulager yo ba kopesa conseil que non babi que non il faut ko tambola bien moi sinon ninga zana aza capable ya ko soutenir yo pe ya ko linga yo mutasida ninga zawana awumela kanena vie et faire comme la bakisi tout le temps aux anneaux après 15 ans 20 ans ou ko vivre na yo de comment ça bi ba conseil ndeni yo bo attendre vraiment bi akoki ko supporter te de ba ko sa mobile que non il paraît azana zéro positif donc azana sida mobile abi ngai na sida non c'est pas possible parce que ngai na tambisi fi nanga bien na tambisi fi nanga na ba aventure te comment fait-il que ko sana sida nde ba côté mana moi sina te mais vraiment na kanda bimi bandi ko discuter moi sina bi que non en tout cas ba docteur na ba sa ba aventure peut-être ba sali erreur n'a vraiment na que non na sida te parce que na tambisi rafi nanga pied moi ce n'est pas bien non c'est pas problème ba docteur peut passer la erreur au moins que non tout ça là tout changer hôpital mususu pona ma peut c'est non ba résultat clair ce qui vraiment que non ngana yo to nani azana sida ce qui ozana sida en tout cas moi je ne crois pas que non yo mobile nango ko ozana sida mobile pas ntimita bi que non et ko ça vraiment impossible pour na ngana ko ozana sida en tout cas peut ce qui moi bien té peut ce que la bien té de corruption moi c'est bien peut ce qui bien té c'est ndé na zonga ki na ndako en tout cas na zaki bien té mobile nanga pas zonga ki na ndako na et pour to ndako na ndako mo té azaki place na nga pe na zaki place na ngai ndé e ko arriver que non to bi to kine hôpital musu tout ça c'est ba examen yo ko kine hôpital musu bande ko nanga kaka même résultat et demi que non nga zananga zéro négatif mbananga ala zéro positif en tout cas na mona ki mona sa autre mesate mobile nanga kiti mutu na sia banti kolela maya misu docteur ana presque que na ki azaika ko consoler mobile nanga nga pe na ko kaite vraiment na zaki inconsolable na songa ki na ndako na vente na bina sala ni sa pasteur na ngai tona boya libala o bande ko na ngai yango na problème o epa na bino na memela ki ngo shula na mbu yango memela ki nga na mekano ko talisa bande ko na biso ya rayon JM officiel TV bino batu bopesa biso ba conseil babi Christine Mosekwe automatique pilotage automatique na kati États-Unis d'Amérique motema ornela kanko bino batu bopesa biso ba conseil na bino meme kanon ko lobela biso problème o de ko na biso moi c'est coûter nango c'est beaucoup na bato nyoso balandaka rayon JM officiel TV vraiment to pesa ka merci na confiance pe fidélité na bino o bosala ka pona ko soit ta ya kolanda biso na rayon JM
officiel TV bo s'abonner na chaîne na bino et ko sala biso bien makasi. Merci na DJ Babu o azaki sima ya bilili montage kitoko bilili kitoko et ça la biso bien. Merci na mami Musengi na kata France, merci motema ya Alain vraiment to pesi bino ba bisu ebele bo sala kaka nsamba lola apambola bino nde to kutani la prochaine émission. Merci, bye.